Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas, ba plaisir à trop aux ala liboso. Liboso na bino pona ko meme la bino toujours ba analyse objectif. Merci na bino ba toza ko partager vidéo, boza ko like, ko tcha ba like, ba j'aime nenge to lobaka. Et puis ba ndeko boza ko s'abonner mikolo yo. Merci à trop. Ndenge na lobaka toujours boko zala ka jamais déçu na ba analyse objective. Makambu oyo fali Aigle azo luka na musique ba polémique oezanga mituna makolo polémique oyu ya ba basses ya ba niveau ngalelo na lingina zongi sabino na pandile boyebi ke ba polémique pena ya makasi bandi ane passé à partir ya stade martyr ya Fiergola fali ya beta akanisa ki ke sans ye mutu mususu akoki ko beta stade de martyr te. Mais correction oyo feri asala ki na martyr wana. Izana ba elema wana kiko pesa combien 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ba presque ba 10 elements oyo ko la ki sa grandeur ya feri gola face à face na fali. To linga te, to lobaka toujours ke adversaire ya feri eza fali, adversaire ya fali eza feri. Kote musique na biso congolaise. Alors, ba element o eza ko lakisa ke Fergola aza toujours ya mukolo. Fergola alekiye na musique. Fergola alekiye na performance. Naza ko memela bino ba element yango na kati ya émission oyo. Element ya liboso eza ba element moko facile ya ko comprendre. Element ya liboso tumona ki na concert ya Fally Ipupa akotaki na mulili. Batu bazalaki ebelete Fergola akotaki na ba 16h deja akotaki na stade ko presté ezate ko kota ke ko fana na vestiaire mataki na podium na 16h moi eza wana ba temwe bazali bako bako confirmer makambo na za koloba. Deuxième eloko na concert ya Fally Ipupa batu bakufa ki ebele Fally moko ayebi batu baza batemoya makambwana Fally batu bakufa na concert na ye. Mais concert ya Fergola, concert ya Fergola zéro mort, zéro mort na mutu ya réanimation pamba zala kite batu bayaki bien bazongi pe bien bayi koyoka musique bazongi bango tout vivant ba elema yango wana naza kopesa bino. Concert ya Fally Ipupa mutu nyonso alobaka alobaki ke nini son ya concert ya Fally ezalaki bien te, éclairage ezalaki bien te, et puis musique oyo apesaki image son lumière ezalaki penda ya niveau ya Fally te. Mais soki botali boke na concert ya Fergola bokokuta son ya kitoko ezalaki wana nini lumière ya kitoko tozwi pe ba côté instrument. Instrument ya Fergola ezalaki vraiment adapté na stade de martyr. Toloba toloba te to mata to kita ba vérité yango wana côté son lumière ba nini instrument musique ya Fergola ebetaki bien koleka musique ya Fally Ipupa na stade de martyr. Wana naza kolakisa bino kaka grandeur ya Fergola par rapport à Fally Ipupa. Trois points déjà na pesi bino. Quatrième point tozo mata kaka. Ti lelo nano tomona concert ya nini ya Fergola ya Fally Ipupa te tomona yango te ezaka biteni biteni na biteni. Mais Fergola après une semaine naloba justement kozala na précision ezaki soki 5 jours concert mobimba ya stade de martyr ebimaki directement sake yo to tia biteni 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 batu basangise koma mobimba te. Professionnalisme déjà ebimaki wana kolakisa ke Fergola za professionnel koleka Fally Ipupa Fally image zalaki te. Et puis eloko mususu pona kolakisa ke Fally aza inférieur ya Fergola Fally concert na ye ezalaki na ba banani oyo batu bazako ba ya ba promotion ba promoteur bazalaki ebele ba marketing bazalaki ebele na concert. Mais epa ya Fergola mutu ata moko te azalaki ye na ye kaka force na ye mutu ebeti si ye martyr. Mais Fally Ipupa ezalaki force na ye te ezalaki force ya batu ebele kosangana ya batu ebele malgré ça entre parenthèses
malgré il y a la publicité, malgré ba marketing, il y a publicité, ba biloko ebele, fait rigola, sans de fait, fallait pas malgré ba tu ebele quoi pour soutenir yé. Akende ki ti na ko kabane ko kababa babanini batike to mona ki ti amemi batike na ba na RTNC ko kabela batu o esale mate e pa ya fere gola muto akotaki na marke na ye batu bafuta ki ba bien na marke na bango marketing ezalaki fere kaka ye moko sponsor azalaki te mo yango wana sponsor azalaki te côté fallis sponsor ebele mais attendu ça qui stadité et puis bakabaki ba billet côté faire gola il y avait pas de sponsor mais yemoto azaki sponsor à stade naye attendu si stade malgré ça différence yango wana concert ya stade de martyr à faire ya fallis poupa. Balobe lango kaka panda soki 3 jours et si là ti lelo balobe la kayango te mais soto ke mupanzi kote afali ya fere gola concert a fere gola ti lelo donc et sala ki kutu tolo basoki lelo bazolo belango me mingi te ba to sala et to sala ki natokene nango depuis juin ti ba décembre ba bazolo bela points performance capacité ya concert ya fere gola batunyo bazala ki surpris komona fere gola attendi sa stade koleka fali. Donc, batu bazalaki epate bazalaki surpris yango etindaki batu baloba malgré fali ba sponsor bilobela ya batu ya marketing ne ba lobaki ki a part fali eloko mutu azate ya za soki ndenge nini mais simplicité a fait rigola kimia ya fait rigola aye ko présenter biso spectacle auto tikala tokana kite et puis concert na ye ya stade martyr ezalaki ya promotion ya 2 mois ya marketing ya nini ya promotion wana esaleni pendant que fali pou ezalaki plus de 1 an penda mobimba basali promotion ya stade ya fali pou pa mena suka atondisite fere mutu asali promotion ya 2 mois kaka atondisi différence entre bango mibale boza komona kaka na concert ya fali pou pa ya stade de martyr batan fort ezalaki ata moko ata temps fort amalonga ezalaki te donc ezalaki na temps fort te ezalaki kaka oye bobini bokei musique passe kobina bina parce que musique ezalaka koyemba opsali pe spectacle mais quand on parle de la musique on écoute d'abord les sons agréables ezalaki te kobina kaka nde eloko ayebi mais ba temps fort na kati ezalaki te ce boke mopanzi côté ya faire gola na kolobanini kote kuna bata fort eloko eleki ko sala nini ko immortaliser ba vie oyo ba sala musique ba sala nzela ezate tant fort yango wana ya makasi na concert ya faire gola na stade de martyr a immortaliser ba taboule ba luambo makiadi ba mutu nyoso boebi ke asala alekana ba nzela wana asala ki rappel kolakisa monde entier ba congolais mobimba ba ababanani ba aba amouré à bonne musique à part bango ezana ba oyo pardon ba sala nzela po ba koma esika bazan faire gola bato baze koloba ke fali aza soki banda soki nani ti nani me faire ko démentir la bité eza biso te ezana bato bazalaki ava biso basala makambo eloko tozo sala c'est grâce na bango nde toza lelo a immortaliser bato na bana na ba papa mikolo bato tu bazalaki d'accord komona ke ba surprise ya boye esalemi na concert et puis à part ça ba bomona ki ba danse na ye chorégraphie ba spectacle ezalaki wana surtout spectacle ya chant. Parce que musique c'est chanter. Spectacle à chant au ezalaki na stade de martyr, fali akoki jamais ko poussana côté makambouana pembeni a fere. Donc fere a gagné sur tous les plans artistiques na stade de martyr. Ezala côté vente, côté promotion. Promotion ya 2 mois mais l'équipe promotion ya 1 an. Boke ne koloba ki fali a l'équipe, nga na za loba makambo na tina na za koloba avec
avec ba preuve et loko ya grave sika o eleki makambu nyonso o fali na tika la ko sala te depuis ya koma fali o fali tika la ko réaliser te depuis ya koma fali eza ko te ka musique concert o faire à sala ki na stade de martyr abe ateka ki yango na ligne donc ozo streamer concert en direct yo muto za na Allemagne muto ya Canada ozo ofuto futa ki $5 pour na ko landango en direct $5 et puis batu ba bazalaki ko ba streamer concert ya fait rigola batu na bazalaki nombre ebele ko leka bazalaki plein sta ya stade wana mais batu ya libanda bazalaki plus de 135 000 personnes oyo ba streamer ki alini concert alive ya fait ya stade de martyr oyo nano fali atika la ko salati. Et puis, bino boza koloba, fali aleki fere. Pona ba elema o na otiko lakisa bino. Ba elema o na otiko pesa. Toloba nani nde azagra. Nani nde azaya mkolo. Ata bino moko. Na likambo aliboso na loba na bandaki na boe. Akota ki na podium avant. Mutata moko te akufaki. Ba son, lumière. Ba estrima ezalaki ya kalite. Penda ya stade de martyr. Et puis concert na ye, donc ba concert na ye à stade de martyr après 5 jours na ko tiango une semaine to pour na prolonger après une semaine to ba 5 jours concert mobimba ezalaki na YouTube mutunyo sotala ki yango et puis ezalaki na sponsor te fallait ezalaki na sponsor faire ezalaki na sponsor te mais nombre ba batu bato ba ye na musique ya faire malgré sans sponsor ba leki et belé bato bazaki na sponsor et puis fali akabaki ba billet tomoni ata place mon côté oyo fere aze côté ko kababa billet mon pepe wana nyoso to lobela ki yango pendant 4 5 6 mois depuis juin ti ba novembre décembre nte to lobela ki musique ya stade de martyr ya fere gola oyo epa ya fali ba lobela ki yango moins d'une semaine makamongo silaki. Lelo, soki tokomi ko lobela pe makambu, ba concert a faire gole silaki da 21h wana bosana ki ba 21h. Faire ayembaki na autotune te, me fali autotune fala ki ezala yango azay ko beta ba orga me pamba pamba bazo tuta ba bordure ndire mutu kezo tuta na mutu kezo sala accident. Mais ba makambu ba vérité yango wana. Et puis nenga na lobby asale ba temps fort na ye yako immortaliser ba vie et beléo ba lekana musique na biso ba pionnier ya musique ba légende ya musique il avait mortalisé ba tuana et puis na nini live na ye musique na ye était kama ki a live na streaming 135,000 so bosang botala ngo fois $5 mutu na mutu fa ki afuta $5 ukomona faire gola kama ki na plus de $500,000 plus de 500 000 dollars américains. Oyo fali depuis a beta musique atika la jamais ko kotisa. Makamyo sa sala ka izala ka peya yeti mesika. Oyo fere gola yemoko aza produit. Mbongo yemoko aza ki producteur. Mbongo re koti 500 000 wana. Eza mbongo anani. Eza mbongo ya fere. Donc avec jemuke fere a beti musique a gagne pe mbongo na kati. Fali a gagne lo kote. Ma abimika maboko pamba. Nga mtu na bino Gilmas. Wako se plan emisyon o partaje. O commenter ce que vous avez na suggestion au tien ayo pona parce que ko eza point de vue na yo tien ayo mais en tout cas ba point de vue on a tien na vidéo na nga oyo je suis sûr pe na za convaincu que fali asali yango te na ndenge ya mabete na mtu na bino Gilmas Muyomba.